Bonjour mes très chers internautes, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes très nombreux de suivre cette belle chaîne CDEV Contrôle Diamant Vert accompagné de votre humble journaliste Rézi Makengo. Chers internautes, j'ai reçu pour vous aujourd'hui Pasteur John. Avec lui, on va devoir parler de ce qui se passe actuellement à Kinshasa et tant d'autres réalité. Donc, bonjour Pasteur John. Bonjour Jésus, merci vraiment à Kassendego, Nzamba Pambola, vraiment Kitoko. Merci comme ça à celle qu'on appelle Juliana Nzumba, la beauté au superlatif, contrôle diamant vert, on travaille. Mireille Divanga, maman Mapassa, passeport rouge, je confirme. Bon, mais la PEMA. C'est comme ça on évolue. Chris Fort, héritier bonheur, mon ami, boss Alino Mutumbe, un homme d'affaires très puissant. On est ensemble, c'est déjà pour Matongé, c'est Matongé. Alors, Pasteur John, à Songelio, mais qui a un peu expliqué Bisso, pour le bas la Bisso que non, elle va fille Moussoussou, on a 2000 francs pamba, mais à côté de Moulonga Bambisi, à côté de Moulonga Missouni. Or, mon on là. Et ce qu'on a mis sur l'unité, donc mon on a servi à ce moment tembele, mais à côté où on a Moulonga Bambisi, on le balini par là. Bon, merci vraiment. Et ça va et ça réalité à vie. Au moins, influence ya ko mema mutu abe bato abonga et ça va kana comportement ya baninga oya kuti na environnement côté kweleli. Nate so comprendre. Au moins les loyo bato baso comprendre té. Ko beba ya bato bakansaka Satan azakolo masum. Satan a intoxiqué biso te po déjà masum eza déjà base na écouta ezala na pas zakanango. Biso nde siko effet ya kozala na influencer ya corruption ya masolo ya batu na baningo tokuta na bango na environnement nde pesa biso ba posa ke ndo kwa siko na bloc donc na site ya Satan. Na te so comprendre. Siko bokyo kwa siko na libulu na penda kibi sima ya kangi après to beti tolo ke o Satan kangiye Satan kangana nute Satan za kolo masumu oui. Faut que place na zo to na place. Faut que décortiquer nino et ça la kamabe kwem na biso mbala moko après to le bakeza mfutema Satan. Satan ya kaimo kuta na biso te. Satan nzamba la kai amuna na kate na miso batunyos. Abima loko l'esprit. Même mi bato bakota na ndako nganga bakuta na Satan fara te. So mutebiso na kuta na Satan fara kosio. Mais batutu bakota pena mi se mutu musa simba mama na kisa lo makamlo kwa Satan makuta na Satan te. Na te so comprendre. Akuta na ba représentant po Satan ko baluka ko tseko déguisé tam susu abongwani nyoka okama osobe nyoka lobi te esprit de koti na kata nyoka et lobi et koko tatam to na te so ko makana lo ba wana siko puka na lobi ke loso oke wenze na mbongo mukyo koti babala misuni laxi boy influence ya kozana souci ya koluka ko bonga ko ma niveau mona ba ninga mena maboko za na niveau wana te et même na danger te. Ndo moni ba bêtise ko elelo bata maboma ba ko silaka te banda mukile sema ti le maboma eza c'est que ça na groupe bato ba yana mukile ba ko influence ya voie normalité ba mona kama kama baninga lokolo intoxiqué bango ba ke ko landa ba meki mais ba kwei ndeto so la dimanche liboma ko bima musu ya sika na te so comprendre pour liboma musu aza ato te ya koyoka te aya na compte bimaka liboma na te so comprendre pourquoi akuta une influence makambo azoluka minena sala mais ça, à un niveau, on a forcé à avoir normalité. On a brûlé l'étape. Il y a tout ça à comprendre. Si on a dit que Keba, si on a un mobile, on a fait un bon Wenzemukie, on a pas ce qui est de côté, on a balabala, so pour bel estomac, Nicolas Souci, les cas na balabala mbongo 2000 souka, au sombo à la laisse, au collier, on a kimia, Mukolonzamba, au sala mobile, nous a zue belé, si on ne peut pas côté na misuni, aux unes baninga bazwaka. Parce que là, on a des bateaux côté à même dans l'église. Nous sommes nos frères. L'église est une éducation à souko l'équipe université. Mais peut ça va tout récit ya ko bonga te na ndenge ya kaye. Na te so comprendre. Et peut ça tout récit ya ko bonga c'est le calcul ya mutu na mentalité. En plus, loi ya nature na ko sambela est différent. Ce qui au sambelité na miso batay ba robenga yo mosali ya mwana satana. Ah ya sambela raté et ça en foutement.
omoni ye baza bata malédiction loko asambelaka te aza na libabe mais mutu wana asambelaka te aza na nzambe na contact te mazekela mwa nzambe mais soki mutu wana tosi hiérarchie ya mokili ndenge esengi na ordre akoki mpe kobonga sa asambela nayebi te façon na solo basoki ezokende donc otosi hiérarchie ya mokili nde balobaka ke tambola na bosembo omona quartier mosu garçon penda fio penda aza na comportement bien momonaki na nzela église te aboya kokota na lolenge ya bafio ebele babebaka avant mpo bazala na pressia kovia koluka bandreki ya mbalakata oyo bapesi bambongo na bafamille te na te so azocomprendre akimi nzala na bango mwana mobali oyo aboyi na ye vi ya likolo akozala maboko milai to na kimuyibi to escroquerie atamboye na vent normal alingi soki classe aza na classe te azokende bakopine ya kalme oyo andimi batyola ye azwa lipa ya 100 francs vent normal ebeti bato mabaku te bato nyonso bazobaka mwana mobali pene atambolaka na droitire oyebiki alingaka ni kobrebe tapi te tala ye kalme alukaka makambo minene te déjà bazopointe ye musapi mais soki otai na nzela ya église aza te na te so ozocomprendre témoignage oyo bato ka bazomona mpo na ye bapapa quartier bayaya omoni komema ye ti ata atanga te okopianga raison okosaka pa omoni garso wana afungwama omoni mwana mwasi wana azwi libala moko naso banofre make na église te ata ye vi atosi ndenge monatire ezoki obaka olandi ebale na ndenge mai ezokende ato oyebi nange nebala makasi koforce nange te okokufa soki oyebi mai nebala makasi tepa batela nde mutu salaka okendaka okama ti kote okobela bato okomona yo tala mutu bakolanda bakobikisa nde atika l'histoire odindelaki wapi nadindelaki kuna mais ti kote oyo oyebaki technique ya kobanga mai te mais koluka koprotege ka mutu odinda te fait kozala d'abord na somo ya ebale te mpo kopesa palpite kodinda nde moni mingi baresiki na vi te bakoyi bakufi likolo apresse nalobaka chaque fois kende wenze na 2000 francs kota balabala bandunda suka kote mbonge kosuka ata 1800 tika na 200 francs ozonga ndako ke obeta tolo okende luka balabala misuni oyo eleki na kilo mpo ntango kozonga epesi motema pasi oyo na ndako tie mobali kaka oyo na koboma libala oyo koma biso toliaka mabe mpo okendaki bonzomoni baninga na sosi oyo matembele mpesi ozwa or tantôt série na bino ya kobonga eza na elanga loko ekutaki bino na mbula moyebi orenye eza te parceke na vi bato mingi bayebi mpe etape wana te yo moko ozalaka kolo yo mpo ozodirige yo mais yo moko okoki koforce mpe lipambolo eya te na makambo so osalaka mpo ozomona ngo eza ya solo me nzoka nde nzambe adevie yo nayebi te soko comprendre nga très bien donc mutu mosusu akozala tanga sisi ntiki to ozeleka koma ministre erupa ye kota atiaki kati atyola elandi ye nde pese lipamboli mutu mosusu mpe atangaki na ye bien te na classe mama na l'échec azwaka ye occasion neti leka na neve barepesheka mpo na comportement ndokende classe akangi ye chemise tina kingo neti sango batalika na baprofesseur mwana kaka na éducation abia tandika afilaka pantalon ye pende atiaka nde tolinga na classe asaki combien au 48% te comportement ne to délibéré ye 50 mais nasuka ministre mais atanga malonga te kozwa moko ya mame mame koma ministre comment les premiers na classe même question muke ka fatombola musapi wamso kuna bato biso bazobo tozaka na bansuka otoleka classe na milai peut-être les gars exagéré hein yaka ba les premiers to bete bigona question yo keba na yo atalika bato une fatombola ka musapi nyama mutabu omona les premiers na mona bana bongo soka suka ata les deuxième ndenga so le ndele matanga na famille ngana ndimite metro traire ngai ngana ko bimala deuxième temps modèle nanga ngana zaidi on a biso ba 30 ba 34e tozo kam ngako tata le 20e nazo sepeleta mwana to ko beta wa yo nyama maître exagéré maître sans injustice papa na biso ko sepena ngate yo si deuxième ngana zo kam mama nanga boko zele bana raba ministre wa arupa bata ba manka azo lokola zoate ministre mukili keba nata ça comprendre et on a dit que moni mondo to ça ko jijaka mutu te soko yebi suka likam ndenge ko suka te o mona tanga te fandanye ambiska da vie pa na bino robeta bino libabe nzoka c'est quoi la formation nzamba zotaye batu nyonso nzamba comme ça bango ba patron baleka na nzela université te hein musique pa baleka na université mais na minute na zino manka asiti chiki me neta zongi na piaka o yebi te ko chola nzoka fanti repos atala sko ba fiti ninyo yo balingaka ete po timbela bango fa po mkola ko sa boulot a detecter que o ataye ko talanga na yambeli ko likolo po alinganga te na te so comprendre et que ba na vie baba ba so la raté place biso batama ya koyoka tout ça maloba na bango ezaka mingi ba signe biso to ko fana na baba ba lobi ti ba keto yebi te mais bango ba bi keto so ni mingi to tika makelele na te so comprendre
Merci, vous suivez cette très belle chaîne CDF Contrôle Diamaver. Comprenez, je suis avec le pasteur John, il était à Pété. Wilson Songa, et mieux, au niveau d'Aé, président de la foi à Luanda, on est ensemble grâce, mon ami, nous travaillons. Alors, pasteur John, on va placer mon bolobi que, et ça basi mosusu, mon bala il a parlé, bilama minene, c'est-à-dire que pour na yo le bac non, et ça va bien, mon bala outi pena musala yé, à côté pena teni o era libanda, o tiranzo toana, mera pas la tiango. Yo le bac non, teni wana et que ça que non mon bali pe, abimate afin na parler, à travers mi penepe moi sinaye. Yo le bac yango, le bali par là. Et ça n'endenge ya, au moins batu ba comprendre ma be. Libala to se comprendre kate tala ko umela na libala ezaka na bakambo ebele fotia na kati libala eza lokola kolamba okoya na soso batu babangi ke eza soso so eza na bepisa malonge koti na kati te tokobanga nka na zolo mena munoke oza na fogu nete soko comprendre donc mabala ebele ndenge eza wana otomona ka mabala na kombo mena kati ezangi bingrédient libala ebele etengama. Tant que libala moi si faut ça toujours na tendance à kochaka mobile à l'aise selon misu na isoka talio. Okoza na bana 4 5 mais ça na comportement basi on dira botate. Donc ozana mobile bobalana mais sur ce bima libanda tozo solana ezate ke lokola alléluia ekita er nyoso zakane lamba mo betin luka pe makendo luka soutien mo pe bia mo bana mike la tango sa ko tomboli pe. Amon a une image à coûter là au calme, mais Boboti Ban a dit que déjà, ils sont mortis. N'a pas de comprendre. On a jamais sur périmètre. Donc il faut se rappeler, moi, rouge à lèvres. Boboti Ban a rouge à lèvres, moi, tirsil. Même si Mingi Ban a berre, à Botine Mobile, Bana, Bazana Mobile, mais à Mitika. Au moins, à Mobile, Rauta Moussala, et à Zokute, bien pensé. Son habit bien dans le bureau. Au moins, on va sentir que Azomitali ça mingi comme si engagement les ken andako makasi koleka akeya mobali. Nde mabala mingi zo ken ba danger. Oh, mobali mi se tonda kate. Mais tant azo vanda ake musala kota lira malewa na dusa na baninga. Amoni ba fiende ba otekele malewa, amoni tant ko sanctionnant ndako pa biki ba ngotu baka basi. So so mona komi différent. Tant on a linga ke zaki nde musu mena katikati ya komi différent. Comment na kozaka nene sengo te mona mbale komo se kwa passe. Vraiment que nous faisons quoi mais la temps moi quand on est bafiona bazo kwa kerne baba boudin qui a fait na ndako kwa nini comportement na yo moni mibale bele comme mona ndako na bango moko po ya fanda sala ta 30 minutes zo kango kaka ako sepela za mingi libanda po kaka na ndako akuchala pourquoi ba si babi ko bomba mibali te bana baza babotami mais mobali soka ina musala yo kuna kaka na bana ko sakana or yo mama faut pesa bana autorité ko gangela ye ko lo bana ko peksa tanto bango te po makele bana ndako mususu tata za autorité makasi ndako mususu pe mama za autorité bana misusu pe babi ke makele tata bango ta gange saka bango rien na mona babanga ka te pa bi ka papa na biso mais maman de pesa ordre comment kolonda kwa ya tabaza bana na ye il faut que bana basaka na pembe na tata l'air nyoso tata ko loba te pesa bana tam ko peksa mo atika be tanto sana makanisa bulu zo tungise pona makambo alar mais maman siko zan faut premier ministre ko tala mo bandi afandi be fo bana kuna mo bali pesa na posa kimia ona margo te za pana ko boya bana na été mais ko sakana na pele ka mingi te basi mingi ba mitika na makambo na o e ko te ba manka na mitema na ba no makambo par amour et tchaka libala toujours manœuvre mobali akomana okaka kele ya kofanda ta 4 heures du temps ndako ta même dimanche okaka naketa la massa nanga comment ça que la pas massa que pas massa so ka l'aise que par rapport ndako ne me te fait pesa moi c'est bo chambala qui a été or moi si faut ba stratégie er moko saka na page net baninga linga kuti mobala reproche ka ko la ta bilambo mingi te que amuna aya kamuna fanda gagner a sepela na masolo bobeta ka me amuna ko liputa moko bande kita on dirait mamelo donc il faut na bana makambo penda para muna koti na détail te mais na olo ba makambo ba fi ba yebi moi si moko batayi na baleka kawana attends ba la pesa mbongo wenze muke moi ça c'est na technique ya ko créer wenza tria pas ça makambo mais na attends ba la za maboko makasi poser mbele mso ba kabela moi c'est argent de poche te so pesa moi wenza tanga wenza ko kawa ta pesa 4000 wenza 5000 yo ça moi si beta tout tiro bomba ba 100 c'est comme 500 ou bien peu moi ça moi ba to bana ina wana au fandi ya beta on peut moi ba a bongi yo c'est ça rapone senga papa yo ça déjà bala yo c'est ça pour papa mona malamu er mo bo zuzo photo ka tango bolingana ka asoka za te tala kan lokwa ba nostalgie alingela ngana moderne suko na tango kala yanga bengelenga na oyo te zong sango na tan
ozomona ntango ozongi ntango ya boye akotala yo omona na image ya bana te azongi ndenge azali kala omona baprovoke masolo ya bolingo eya ndenge ni bien te sino te soki otyango bien soki otyango na ndenge nalingelaka yo makoloba soki ndenge akode soki otyango bien ce qui fait ozongi nde bandi ozala ozomona mpe zombai nazomona makambo mike mibali mosusu babanga komema bakamarade na bango na ndako mpo komona mwasi ne na comportement bizarre masa toke chez tokende odame aoboya te masa toyeka tofanda pembeni nakobenga mwasi nanga prépare bongo bayotika parce que omona so bakomi mwasi nakoma lokola mama kala ozomona ti mwasi moko ondira texaka bakoni ondira pepula faux or mwasi na libala fo ozalaka na soin nao bano para vrai tala banyama taba mobali na ya mwasi bakosala 10 ans omonaka taba mwasi ata sokolaka te propre taba mobali azalaka solo siko taba mwasi atielaka ina wapi na rouge lèvre pas à propre ozomona ndenge yela basi nde biloko ebele esangi na basi ya lelo na bano makama mike ndenge tolingelaka bango na musika ezalaka différent na kopusa na bango pembeni mpe ezalaka différent mwasi mosusu omona kitoko na musika soko ozali na ndenge omona ke comportement tina te comment mwasi mpo sokola fo batindo na mobali nazo so vérité makambo wana eza ebele na bafoye nana lingaka mai te elangisa makasi foka mai moto bamakoni mpe polaki na mbula yokosukola su te omoni bajango mabe bando otya meshi bakumisa o meshi anosombaka kabelo osukola yango te oleka na mutu pembeni bwe meshi solo lokola ya nye mutu opusaka pembeni ka bosala mazoki misaka elongi yo ozomona yango bio meshi na ngai ya chere faux nazopesa baperimetre mama mwasi awumelaka na libala mpo na kitoko te comportement malamu na akei na kozala propre yango base ya vie okomona bato mosusu bakoma koboya kolia biloko na yo atolambi sosoka nana nzala te azomona modele na yo ndenge oleki ndenge ozali na liputa olati na nini esadi ya eza lokola ndako ozalaka na bana bakontrola bango bien te mpo eza na batata mosusu mwasi alataka bien mobali taka meme tala bana mwana kate azolata coupe lokola vunga oyebi vunga coupe neti kimono bazokange na singa neti kimvunda omona mwana afandi lokola ndoki lokola mvutema o mwana blocage balekise na molongo ya priere bilamba ozoyela mwana tricot moko ya bana 8 ans me na mwana 2 ans on dirait tricot baaméricain esopana ntina makolo on dirait mwana bauti kokata esika so bango olata coupe mpe kobebisa ye oyo akokola nango mwana akokola nango ta ndenge otya mwana lokola mvutema mutu so atali mwana nazobanga o blocage oyo eza malédiction oyo compare toloba nde omoni yango biloko ezoboma bafoyer yango omoni na bafoyer fo koyeba kocontrôle ebele eyokozwa chaque fois miso mona mama miso mpe monaka barestaurant mingi bozanga baclient mpe nazobaka makambo ka moko wana kombele barestaurant ezanga baclient partir ya propriété moteki restaurant oza noti kolamba na biloko wana ozoya koteka nango nzoto sola milinga oleki pembe na client boyoki sola milinga na nzoto na nzoka nde ntango olambi ebeli kende ochange elamba nazobana makambo ya mike tala bozotulisa biloko pamba yo moteki mapa oyaka na mapa exige bato pesa bango sachet baponaka mapa lipa ezaka na gramme moko momona batekisa seli kolanza leleka mpona koluka lipa monene azotombolaka lipa ondire bakopongisa bakasie na milangi taka oyo mutu mosu azomona nde mutu aosimasima mapa azoleka ngo donc itala berere o mapa nanga basomba yango te bato bato mabe bamonaka mapa no ezalaki na ezanga propriété nazobana makambo ya bien de biloko wana fo koyeba exige ntango bato bakosilikela me bakopesa lipa no raison mbalasa monaka te somi nanga lipa bakingangi oyo mama boswanaki na ye wana te atekaka mapa propre mpo nini opesaka bato chasse somi te koluka mapa ozolila te chasse lokola gan pone nango lipa biloko toloba na ya mikie oyo bokongi na eglize mpa bakosaka bino blocage envoûtement ngai likambo na nge eumeli nde boyebi te yamoni mokili mpe fo teyaka biso ava makambo so eteya biso oyo toloba wana yango mama nazozongela na libala 1 zala respect na mobali de 2 surtout zalaka soki mobali azoleka na basituation moko difficile mikitisa su makasi comme ça okopia nga raison mokola kozwa ata kimi ya kozongela yo sa obenga ye aloba te nakutana na basi ya soumission oyo aleki mabe na biso mobali okozala na ye soki aza na mbongo bozokopere mwa bapiaka bafaite apiaka ebandi omonana ebandaka na balangage orépondre mobali baréponse moko insolama doki mabe même na miso bato baninga mbala tuno likambo ezaka una kona sa nini mpo ndike loka apeki mbongo biloko te fo katereka bamangala moko yo somona yango bien nzoka nde ozokotisa bafo mpe na libala yango bomonaka ta mobali akozwa mbongo akimi o mama na piaka nabombaki ye ere azwika mo mbongo akimi nga balangage na yo contrôla te keba na langage nalobaka chaque fois malobeleki fimbu na pasi
keba libala boza ba partenariat ba bande côté bokutani po na libala et ça la deux frontières bo peuple sa relation te poso ke indi kuna bokoki makoto boye koto po bo sangsa bana déjà ba pesa bino faire ya kozana tous les deux côtés le quoi bato mais mabena bino boye barande ko pesa respect na ba mibalo bazo honorer bino te quelque chose na mbongo muke c'est mobala lingi ata sana tina te soko lingi ye mikiti sana se bokonzi na ye ata otanga koleka mobali ya ata lika moko te ya français ata calcul ayebite lokolo lingi ye se soumettre devant mobali bima zoba yoko ya koloba bongo to ça mais na libanda ke ndo diriger bato yo dirigeaka ndelo ke zangi bino yango wana ona zo beta sete bondo moni mobali yo te ba rapport na lekate bino basi bona berere bele donc moni babenga kona baninge na balabala zo kende mobali benga yo omna sa mutema na salaire pour na nge mobali yo te mobali kuta voiture benga inga te mobali na kuta bogara uta poto benga nga anga na salaire so na libalo te mobali zo pesa ba réponse kanda pona kanda ki na salaire mobile ki boya na botani par défaut pour na linga ki eko na bo malibalo ndenge nini mandoka te mangala makasi po libalo ekufa oko tula conseil na pesi okeba. Merci beaucoup. Merci à Agneau Mandala, vrai chéri de tous les temps. Alors, Pasteur John, au côté Wana. Au le bas que, et ça n'a pas les moussoumona, vous le silier, moi ça comme tindae. Il a un cateli, il a un boy, ma comme un boy. On va une place là. Te mais ça la ko frère, ti le bati. Ni ba le bele bazo ko beta liso pa bandingo na bango te ba comme le ko batu bangba dinda ni balé mais batika kana mito pamba likolo. Mi ba le bele bazo sentir singa na kingo pourquoi? Tant pas à kolinga ba pekisa ka ya boyaka. Po so moteme tout coup de foudre. Tant zo ken bazo fia na kolanda kitoko ne longité. Aza impoli ya tembe même chez bango toyeba are bo ba jaloux. Fais ça ba chaka lito ya boya bango yang ba bebiselanga. Boloba bongo ne bandeli. Tango kota na kateli bale tanga match l'équipe minute comme kota 70 minutes 5 ba chango anile. Nalo ka nila. Match ka 20 minutes anile boko 6 sango. Ba nilo par rapport à ça ta mitate ba anile. Mbula pe betite. Boluka mabala tembe. Elia bino mobala to tele 4 so sa kondera kaka. So tu na ko saka. Na sa inde fièvre o bala mwasi atembe. To kumise na kitoko mena 4 so mona makamu na yo. Et belle ba so mona mama. Elle me dit que tu as dit que tu as 4 baoumeli. Moi, c'est ça que le quoi olome. Ko fouiller ba poche. Ata là mon ba moi c'est pas ko tambo na ba poche zo fouiller. Moi ça me sena tongo na 4 mon mbali pongezo ke ndima. La muka te yango te mbongo te zo ko mon belle msu ba mona boy. C'est mbongo ezate ba langage mabe. Mon belle opesa mbongo akia ya boya kuti côté na pondo apam. Mais musine zaki abana mbongo zaki muketo le na yotin. Kolonda kwa pesa kimbongo bazo rupena basi bazali mama na mona mibali penza ba mona ke wana za baso ya mitema mabo bazaka soki mobala pesa e fond azoteka ou bien bazaka na yo moni ko bala mwana mwasi auti na famille bata mbongo faut ça l'attention ata bazaka na soumission baza sur 10 la limite ba komi 3 mibali yo mona bango babana ba famille bata mbongo kolanda ngale kana mutu kata zokosa ko seka ba moni alkena mwasi so bimi na quartier moni bina comme moni la bino on so bimi ah bo fande bo sama 3000 francs ya be 5000 francs $10 ya ah boss batika yo boss ndoka ndepe kuna kata ndako ba gangela kena mwasi ana somo abala libala profit alanda bo mengo na famille wana mais mwasi ana pesa ke respecter mibala bange pona piaka na kotaka pa mwasi pona famille bango za famille a bien bana na faut que la éducation so ki to kwa na faut pour la plupart même bana ba pasteur misusu bana langage ba kola rango te na je bisayo ndeko ona ba ka compte be kateli na pesa ba périmètre ndeko na lo ba no par amour ana lo ba mis ba kosa na munoko mena mitema ba ondima ki bana lo ba free e bele ba sana singa na kingo beta na lisolo alanda bo mengo o ya facilité comme si a frauder na famille moko boye azo kimia obala na oye bolingana makambo kuta na kati o kanisa te mais bobota bana okoyeba nasa bano frère so tundende ekateli kotinde saka na pesa ekateli pona formule relaxation so mais na kati makambo eze belo ko leke kateli hein ila ekateli ya mobali musukuta sukola moi sinde bilamba na ndako na lo bano frère mais mobali moi ça simbaka te bon de famille ya basala ke yo zala voiture otambaka nango oboma nzoto 8% nonande uta na bango
Donc musala moko zo sala to toucher 4000 $ la ti moi si maman na ka uti pa na biso ça zo ba ko piller pe yo. Na zo ba no ba vérité. Mi ba le bon ba ça tana ki sasa. So le ki na voiture on a se commander biso. Ah, ça la musala c'est là qu'on appelle ça no dinda on. Faut blaguer avec moi. Parce que moi c'est pas mise à sur moni. Chérie, j'ai besoin de toi ici. Wana, na keno pas chérie na soya. Ya kwa na bino patron. Ya pe kuna boy. Mais abala kuna okoyeba. Ako toksa français na anglais. Pante. Pourquoi tu vas respecter mi ba na vérité ba mingité. Na so ba no frère. Basi na no bazanga mbongo ba manke mibali. Bongo bana ba so ba utina ba famille mbongo ba ko sakana mi ba ndenge nini. Papa pesa na respect, faut pe mbalaza na kombo uta ba kutani, on comprend. Ne pesa ko équilibre. Pour ça sakani ngape na kenga pe. Mais pas mba rien. Na mona kutu mususu, moi si uta na famille mbongo, mobala za ka même basali ki azala. Balata alliance na mobali, mariage ezaka pona bango lokwa photo, mais na libala moi si abimaka na ba chef ata misala. Na biso frère so ininge talio. Alors pasteur John, on le bat quelque part que non, excuse-moi. Qui kana sur sa place wana? Koka tangote. La deux choses comprennent façon na loba wana. Donc yo mona que frère, au moins na penda za na famille, na ba no makamamike. Au moins na penza boya bala na mobali. Mais kendo tale na pembeni ba farfoli, on a vu penda ba bêtise sur bêtise. Après ça mobali respecter. Respect les gars na miso ba so batani bo bazana ba tu ba okene feti. Mo na chéri ba ko seni ko simba. Na so ba no makamamike. Mais la vérité pante. Ndeko, faut faire attention. Kobala eza bien. Yango moni ko sala ke loko pon intérêt ya esengote. Donc na zinda na place oyo pona nazana possibilité te. Ndeko na ba no par amour. Nzamba za bien. Même ba soso baza ba nyama ba pesa na bakanga lupangu te. Mais ba soso nyoso ba ndimaka mato et pas ba soso nyoso te. Na te soso comprendre. Soso mso ma satali soso na tali ka ba esprit na simina été aboyi na yé. Ala ndebe kokodi ko na nsete. Kokodi ko na mir. Soso na so kama mais pas ba koko tu soso kuku au kender na pète. Bonga soso Pierre zo boyanga par rapport à quoi? Ala ndebe keke na mir. Kokodi ko uli kamuni so ko yebito na moni nyoka linga soso bolana. Nzo na so kima mobali wana. Comment boyer ce motif bakanga même oya zana wana kangana pe le panguté. Mais aboyi ko wana c'est que ba soso pe ba zaka ba mourir. Mutum tazaka na bolingo na pa lingaka. Na te soso comprendre. On a le baso comprendre nga très bien. On a pris exemple pour comprendre ndeko. Bo se pelisa Nzambe zala na choix motemo zala les na ko sepela na oya lingi moi si to mobali na ye na motema moko malgré tout batu bazo pese faute que moi si ngo za piaker famille pauvre aza mabe moi si moko longi mabe ceux qui motema no lingi ndeko tingama côté kimia eza ato za bozo lia mabe ozaka na santé po et sengo de choses nango na petit concentration et puis les conditions vie okuta nango mais ne le zati na te so comprendre mabala le lotala to pese ba $1000 $4000 ça la balle so ko tali fête bango yo ke sengo mais ke lotala ko umela manka comment mabala kala sambongo balingana kuti kokuta na balatika mobali mwasi to balelo na mboka ba sifeka loka sife beaucoup tani prend libala pe bandi petro bakabana ti mais le mabala to pese ba mbongo wapi so ko tali ba voyager ba camion ezo kufa fa incompréhension na ba no frère bolandi na ba profit yango moni keba ko sala keloko sengote wana nzala ya tala so zana nzala te ata ba elio soso ba lambi yango ndenge nini okolia ngana formalité président soso mozana petit okolia ngote po zaida na nzala te na toso na balokuta makam tokuta nango lelo tala sale loko se pesi motemo ko sala l'aise ngana se perana muta zo sala métier bazo chola mais eza métier ekuti motema na ye ata zo sela ngombongo mukeke na ndakune okuta bana kimia esengo koleka bana patron pourquoi yemoko da ona concentration ngaki musala wana on dit que musala salité be bozo azumuna pe yango de base ya kumuna ye akuta na pe na mwasi ko sepelaka na ndenge na ye chaque vie a une catégorie nango neti zamba mwasi ya fourmi abanga mwasi nzokuta kamba sona ka zamba mutapila muninga zata o compagnie le bawana mutapila muninga zate mutuna bolingo na ye o compagnie on comprend de façon dans le bawana. Il y a au moins un truc bizarre que na vie, donc faut faire attention. On a bisio, ça on comprend vraiment très bien. Alors pasteur John, on le bat que vie à Calisio. Sur le baki, botamatamu c'est que on la miro fêlé. On le bat par rapport à ça. Sur le baki, de botamatamu c'est que on la miro fêlé.
vie eza Calicio. Le banil. Vie eza bagarre challenge. Pourquoi? Batumi bakanta soko ye mukili. Omi ben talent, batu ba comprendre te. Il faut retirer batu vérité likambo to sanango. Koya mutu eza bien posé faveur au méritate. Kobota mapa baboto to bota makawana. Eza nzambe ndalingaka to lekela na nzela ya baboti poto kokisa formalité selon mission tinda biso. Kokoma mutu ti okola onuna to kufa avant eza makamuna yo pété. Eza la nzambe nde. Liwa mususu to pesa rango faute tanto nzambe nda signor dona so kufa na bo jeunesse. Liwa mususu pe to mona rango lokola bo eza pe yo moko eluka makambu landanga bien. Yo moko pe ko provoquer liwa na yo avant okosela ke famille de ba freiner to ba camarade. Exemple na pesa kawana. Dans le but de Calicio. Batu mingi ba luka ba raccourcir vie na bango à partir de luka facilité. Ora ke na droit chemin a vie ezani. Na luka na bimana ke ko baninga, na luka musala mona sala ta ba cholinga mena kanga muke na bomba tie ko mebele. Na luka loko na sala. Ya moni bongo fond. Ya tali ete zo umela. Loko boka masolo minene po mingi ba comparer vie na ndenge ba to kutela ba bonga. Soka ta na TV musicien ça na âge ya leki na eto ya na eto ba kokana âge abonga orobi sacrifice te azalo ko apiri yo mais âge yo sakanango wana ya kota ko kikumbi na mona ba musicien belé bazana bazo kendo kota na bekol bazo fungula mingongo kati ba maboma azo ganga tali miro azo ganga kana tuno ba maboma yo ba maboma te bazo ba fitin musicien tant que na test ne orchestre c'est pas ça na facilité ko yemba ba recruter ye ozomona mais yo la rwana ozana maseki ba neno mais frère na ba no frère biso to sa ba distraction ko zela match na TV ko seka masolo na kwa balabala na quartier ko comparer mituka makambe bele na ba ninga bazo kende ba compagnie tongo tipo kwa zone dimanche 3000 francs licho mais abomba malembe so tiela ngo ina ne des 4 ans a se retrouver comme muto funga manafi ndemi ngatka na retard automanga vie mukilela ngati na ba vie za bagarre vie ndenge za wana mo frère na ba no par amour et bela ba tu banzela ka vie ko ba lokola ndoto na ko miso baka ngaso na ko bina 30 nga fana ko malako vie wana nga ko sa boetin théorie les cas na pratique donc baka match soko za libando ko mona ba faute belé jeune faut jouer bale yo chaka mutubo ekoti yo ko tu match à quartier yaka na ballon no ba chako réserve yo yaka na balle na match à quartier kutu ba chono réserve mais na stade o sengo za titulaire ta l'aventure yo saka na vie Nate so comprendre nga très bien. Vie za PTT. So mena vie muta bagarre tia comme na personne comme tikae. Azo te mais pourvu qu'à dépendre na binoté. So ma li paneska ko la tête ça pesa ko tanga boy na bo. So na mwasi na bomba na bana. Suka. Kokota na karo fia mutute. Mutu mtazana faso yela. Zambe za moko me banyama différent. Banyama musuma mataka likolo te basuka kana se. Ese nyama lokola furumi apumba neti nzinzi. Jamais. Kolane kana cc. Mais ça peut ne pas recevoir pas coûter un angle pas que ça me bien. Na te so comprendre. Mutu mtana paramètre vie na ye. Donc na vie faut te respecter. Pesa ka mungamba respect mungamba pe pesa pas trop respect. Na lo bagani. Soko choli muta pousse. Au pesi remorque valeur au salaire. Na muta pousse na remorque bango tu basaka rôle mo ba transporteur. Avant commissaire remorque commissaire na nous pousse pas bango tu basaka mimema même. Au monde vie faut yeba. On a fini. Ah, on a fini voilà. Te pour le succès le problème mais ça te na pesika bino surtout merci nzamba pambola na lela bino fort vraiment na bika ke tolia pete base zonga giga linga nzambe sala courage ko l'examen sur makambo le kiloté tambola ne kenge so ngo réussir ça la baba biloba baba tu so pesi bango matoyi o tia vino manka baba ta bombe besi sima mukonga tuna ratala te poso ko tuna tala seki matoyi fungwami na vie sala courage Ça l'est fini pour aujourd'hui, mes très chers internautes. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Merci à vous. On avait réussi Pasteur John Lité à péter. C'est par ici que nous mettons un point final à cette émission d'aujourd'hui. Oui, Pasteur John Mbote, ça m'a bien. Aussi, ça voilà. Mbote, ça. Na pesca Mbote, na binonyo so bolinganga. Surtout na imoko le William Manon na Strasbourg. Na pesi Mbote na Patrick Lavillonnière, les patrons. Na pesi Mbote na ndeko na ngai na kanti na tempo na sabino bien na pesi mbote na ndeko nanga William Manon na Strasbourg na pesi mbote na yemoko matufofa ana na pesi mbote na Stéphane Baya Dorian na pesi mbote na yemoko Picho Pacho na Norvège na pesi mbote boza ebele donc na pesi mbote na yemoko coach Chisno na Londres ye tampote umela dada ye kutu yeso betkaka
www.gisnovich wa mobimba. Donc il y a tout numéro naé plus 44 74 02 54 37. Tout na kanga on train de faire dans Londres. Donc il y a un numéro à coach no soko bengi dada. Donc bino tu bobo lingara to la pete base. Numéro nanga 084 75 18 112. Vraiment na sope ça peut bino sous moi communiquer. Bino babo le cas sentiment ko benga neti boko tinda tala. Ce que c'est comme le kio suka kanga muno. Ozomi ko taliba bina makambeli kio mutu pani. Hein? Na yebi ke place boza bo souffrira pe. Ko va na porte ça ndim teke lipe ko na mapate la ndabno na chambre. On comprend? Talande onanga ba za ebeli bo mikoti ba mitifi ça ko kanama. Hein? Comment botimi donc ça la laisse. Musuku ta changer na profil. La kaki akela chelo nyamana mke pona changement kombo netikali ka wan. Numéro téléphone atabwa ba penda. Vraiment na lingi bino ka trop. Vraiment ça m'a pambola. Oyebi pe na sabino bino tu na ba conseil. Tala. Qui ça te ça quartier ça pembena ba voisin ça ko tongola ofele. Ba buka rango te soko ba kimbonga libende te sinon te ça ka ne fete. Quand ne saki bino rôle nangese à 0. 0 azaka chiffre batanga ka yeme balingaka ete po soko sengi 0 ba ko pese le côté. Mais 0 soko lingo senga mbongo na yo tondi sena sima pa pesa chiffre na kilo. Zama pambola na lingi bino mingo tikala mala.